Docteur Jeff Njadi, les détails dans des dieux. Monde entier. Ce qui a l'air koufa, beba, pola, alumba, solo, vina et mobimba. Batomi balé. Comme un copain sans autre noté. Nganga qui sina pasteur, ou bien soi-disant prophète, soi-disant apôtre, docteur. Basari en zambé nyoso. Papa, Bible lobi, oyo akokwe isa mousari en zambé. Batanga e singanari, banga baba kaye na se amai. Donc, ce que l'on beba vina yo mobimba, pe sans autre non na mousari en zambé. Bao nyoso bozo mona bazo ringa bino na ba église, baza ba envoyé du diable. Vrai serviteur de Dieu. A koki ko tushenzo yo za mondimi oza mwana na ye akobota okikomona mutakala papa na yote mais bozu na ba église ba pasteur bazo sakana nzoto na bino ba prophète bazo sakana na bino ba apôtre ba docteur c'est fini au baby tili wana yo ça passe na tuna ko question mongo par rapport ya sextant bone ko longola bone ko sana nini ya ba mama et nini bane ko baksa aussi na marabuta jo bone ko sana. Oye binzoto ya mwasi. Tobanda kuitiliza yangu na makamu mingi. Soki na kati, bakati ringa yangu na sombi yangu. $2,000, $3,000. Tangu na zui yangu nga na kausi yangu. Tangu na kausi yangu na zikisi yangu ikomi pusiere. Na moto moko aye, omo konzi, omo to ya mbongo. Aye penangai. Avana ya mbaye na misala ya muliri ya marabutaji. Nga na zui yangu na lamboli yangu na lei. Ngana zui yango na pakuli yango hawa. Ndenge alingaka mwasi. Nde akulinga ngai, akulinga malubana ngai, nyoso na kuhisa ye ifuwa sala. Wana na kosa, yango mokote, ilifuwa na sangisangu na bakisi mususu. Domination, papa. Shalom, shalom, peuple de Dieu. C'est votre humble serviteur, l'évangéliste Van Wallis. Alors, je suis venu vous dire que le 1er et le 2 décembre, nous serions aux États-Unis, précisément à Dallas, pour une très grande conférence qui sera dénommée La foi qui produit le miracle. Alors, moi j'ai la foi que quelque chose va se passer dans ta vie. J'ai la foi que l'Éternel Dieu va changer ta vie. Alors qu'on dit que ma kambo est difficile, et est comme facile. Alors qu'on dit que l'humiliation en Nzambe a la capacité à Kolongola. Yo moto lingi changement moi na vie na yo yo moto lingi nzambe a changé profil ya vie na yo. Alors je te dis le 1er décembre et le 2 kozanga tse yaka boya ebele kozanzinga zinga aux États-Unis aux en Europe aux en Canada aux partout dans le monde viens suivre la grâce une bana wa lesa nyoso boya aux États-Unis boya ebele vous a de cité na zoya pona pambo na bino tous ala ngamo côté notre na pasteur Pasteur Glody, le prophète Mike, lui aussi sera là pour bénir le peuple de Dieu. Alors, lui-même il a dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Alors venez à Dieu et vous trouverez le repos. Le repos. Le repos. Alors on a béni sur Yaka et que mon Dieu. Igela coiffe Ikote. Papa na Kerouan, éternel Kenaya. Kanda, Taba, Ikote. Nganda Taba. Venez. Nganda Taba. Che Hugues la coiffe Ikote. Papa na Kerouan, éternel Kenaya. Une Taba Ikote. Au 174 avenue Aristide Briand, 93-320, le pavillon sous bois. Taba Ikote. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. Ntabaikate 01 41 55 0000 Ntabaikate Takas Descartes Construction et yeah. Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeuble, vente de terrain, travaux publics, avec les ingénieurs, architectes,
qualifiés au prix incroyable. L'Escart Construction est aussi spécialisé en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche. Au prix incroyable, pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçu. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact, plus 447-93-92-82-813 et appelez-nous pour Kinshasa, plus 243-89-91-56-86-2. Descartes Construction, à Tozana Mbongo Moke, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import, Michelou Atlantic Shipping, Eyei, Banaya Canada, Banaya USA, Bomitongi Sali Susuté. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na koti na ba koli na bino na Kinshasa, Bomitongi sa penzate. Plus, bakoya ko za koli tinanda. Pour tout contact, Benga Michel Lukadi. Plus 1-508-371-6043-USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243-89-551-3038. Michelou Atlantic Shipping, Yaboye, Bazuwapi. Métro Marcadé, ligne 4. Pomade Awatoza, et salami na bana mboka ba congolais, na ban tete ya mboka Congo. Boke bana pirate. Pour la province Sabamole, le pende si la petolo. Somba gamme ya pomade Awatoza, masse yango na ba parti oyo lingi vimba. Si ma ya 3 mois, on su résultat. Mbote bande ko balanti ya émission na bino la rete ketena avec Yves Pan. Bon, l'anda qui vit sur la première, deuxième, troisième, quatrième, maintenant, comme la cinquième partie, il y a une émission à Bino. Je pense que bon, l'anda qui, bon, Solola qui, bon, Benga qui, bon, Komata qui, par rapport, il y a une émission au tout ça là, na Monseigneur Nzambe, le pasteur, l'apôtre, tout Benga Ndengwana, Pierre Okanjo, tout ça n'est l'élo, et pour la cinquième partie, voilà, bon, tout le monde qui va question, mais tout le monde pas, il y a Monseigneur Nzambe, il y a un comme ici, et le monde a réussi quand il voilà, et Monseigneur Nzambe, bonne santé à yo, et puis, bande de surtout bon talent bien surtout plus bah chrétien et message une rue sabango à ce n'est pas bon talent. Merci mingi papa Yves na pesi mbote mingi na bande de connu sur la zone d'abisso santé ça normal parce que oyebi na tango nyon son motozo c'est la nzambe et komama na mokanda exode chapitre 23 verset 25 à 27 na tango motozo c'est la nzambe nzambe akolingate moto wana abela nzambe akolingate moto wana akufa. Donc nzambe abatelaka mingi moto ya sela kae. Ete azaka makasi ya okoba kusaila. Toza malamu, famille za malamu, lingombe za malamu. Voilà, merci. Et mais monsieur nzambe ba ndeko mususu pe bazo tuna tant de questions et misu baza ko se lamenter makasi et ngamo pe na mituna ki tant de questions aussi par rapport à les kambango et pourquoi monsieur nzambe ozo bombela biso ba secret makambo ebele oyo toza nango posa to yeba. Et parce que vous allez manquer à bateau, bah où t'as n'importe où on a oyo, bon nigisa, bon baby ça, et belé à bas dans Zambie, bah t'as la biso, et tenu que maintenant toi yeba, bah ça il est Zambie ni ni autre confier, autre pesa, et lika nakoya permis la béton à la bango, et surtout nako tchalo kolo ni ni et bah si ni ni toi yeba aussi que oyo azay mo c'est Zambie solo. Ok, bah la Nzambe belé, bah pour ça la permis de Betonga aussi qu'on salue la Nzambe parce que tu vois qui frère Mogo lobby, alobi
Ah, frère Yves, nga, il faut nous faire la prière dans ndako, kokina ba etonga wana na osa souté parce que ba sele nzambe belé, ba ina lokuta, ba ina impudicité ko botola basi ya bato ko bima na ba sele église, ba secrétaire na bonde basi na bango, mingi ba ina esprit ya ko benda mbongo, mingi ba ina esprit lokuta, ningi ofungule le biso surtout ba nzambe mingi ba tota la biso mo sele nzambe. Merci mingi papa, question na yo, esa question epe singai basi na motema pe mawa. Biloko balobi na yo wana izaya solo. Ba emission to salaka, to bonde la kapona batu presque nyonso monde entier. Tozui ba rapport mingi, même na Europe pour le moment bande kwa zola ndabiso. Batu mingi bakende ke eglise te. Mingi bafani na bandako. A cause ya makambo ibele. Na utaki koloba, Satan aringa komi komi salokola nzambe. Nzambe atinda kabasari na ye. Diable pe atinda kabasari na ye na kati ya ba eglise. Ezali ngana na kokiko bomba te parce que ngana zali lokola representant ya nzambe kati ya se. Soki nzambe longola kinga na monde ya ténèbres, ezapona koya ko éclaircir bato. Ete bato ba bunga te, ete lobi bato ba se retrouver ba koti na life loté. Alors il faut que ça bana nzambe vérité. Na ba poto wana, bato mingi ba fana bandako. Même en Afrique, et bien les baboy koki dans l'église. Pona nini, papa, mosali ya nzambe ya solo. Il faut azala exemplaire na miso ya bato. Kaka makambo ate ya kabato. Nde yango il faut bato bakuta ba mona yango kati naye. Yozo te ya bato makambo susu, yozo sa makambo susu. Est-ce que ça mosali ya nzambe? Mosali ya nzambe ate ya kape asala kama kamboyo, iza recommandation ya nzambe. Nzambe soki aboyi masanga, mosala nzambe akomela masanga te. Nzambe apekisi ekobo, mosala nzambe akosala te. Alors batuna ki Yesu, bato oyo lobi bakoya na tango ya suka na kombo na yo, me bazaya yote, tokoyeba bango nini. Alobi bokoyeba bango na misala na bango. Mena bana nzambe mingi, batuna nzambe mingi, bazana miso bazo mona te. Bazana matoyi bazo yoka te. Biso tango tozala kikuna. Pe ba oyo batika likuna. Baza pe na basali na bango soit disant ba serviteur de Dieu. Totindi bango na ba église, ba fungori, ba église, mais ezaba église ya nzambe te. Ezaba église ya diable, pona ko récupérer bato. Yango komona bilembo mingi na tango oyo, basali ya nzambe presque partout dans le monde. Okokuta bazomela ba vin, bazomela masanga, bazo langwa, bazo bima na ba bar. Bazo kena baba de bar ba de nuit nyonso ndesika to bande ko kanga ba chrétien ezali église ya diable mosari nzambe asola okota barte chrétien asola okota barte okota ngandate okota ba de nuit te mais lelo e komi nde bisika oyo basari nzambe soit disa basari nzambe bazo leksa butu mobimba comme la biloko na makasi pe bazo tele mavar même liboso ya chair bazo te ya moto asi alangwe. Okopusa na pembeni ya moto boy solo ya masanga. Azali mosari ya nzambe te, azande mosari ya diable, a mission ya ko récupérer bana na nzambe, milimo ya bato, pour être diable a récupérer bango, a souffrir bango. Tobande ko tinda bango. Soit disa ba prophète, okomona na kangi mbwa. Na ba potia ya miso ya mbwa, na tie sani ya mai. Moto aye, azaki na pasteur, azaki évangéliste. Alors bien, alingi na koma prophète na mona kama kambo ya bato. Ngana kotia kisi na mai na sani ya pembe na sukoli bilongi ya mbwa na bapoche wana mbwa nyoso azaka na miso mine mbwa nyoso amona kama kambo amona kaba esprit amona kaba sorcier tango na sali yango papa ive na tango na zalai kuna ata yo na lobi na zoko miso prophète totie kisi na mai tosangishi na bapoche ya mbwa tosukoli elongi ya mbwa usukoli obandiko mona makamba watu profetize. Oui, nde makambo zole kasuko koma bato nyoso bakoma prophète. Et na kati ya ba prophétie na bango wana. Bana basi ba sali boy. Code MM13 et puis code MM14. Ngai kaka papa ngai. Papa bozo beti bato mabaku eh. Bana yete. Papa, nini ngoza ku yima boy. Kasera pe mumba kanga. Yo ko mungu mumene yo ko zibe service eh. Awa na zibe service. Tout le monde a la ka service. Et ko ngai. Ngai. Nani. Lou, tourne les mains pour quitter.
puisque Zibe service na janvier tozana kati Angola Angola eh Brazzaville balali eh omoni kuzanga kuive jali mbene o na Brazzaville pe na Brazzaville toza pe susu wana Zibe service batobele bazokufa po na agence voilà agence ya si na Europe mobimba batu bofani na France bozoko kende na Rennes bo uti Lausanne bo ke na Rennes bo tie biloko na bino bozeka na Paris Rennes biloko wana nyoso toza kuya. Non papa, Aza Mundelete, Congolais le Colangaï naïe. Zibe service. Papa, papa, baleka kape serie bouille. Merci. Kosanga mwandam. Merci. Zibe service. Aza n'est pas comme les autres. Igela coiffe ikote. Papa na Kerouan, éternel Kenaya. Espace de cérémonie chez Hugues la coiffe ikote. Un cadre spécial pour vos cérémonies conviviales. Pour vos retraits de deuil, matanga, fiançailles, baptême, anniversaire, au 174 avenue Aristide Briand, le pavillon Sous-Bois, dans le 9-3. Référence, salon Hugues la coiffe Ikoté. Votre réservation au 01 41 55 0000. Le Congo promo défaté. Bolandaka Congo promo pour Ezolo Malférité. Avec Congo promo, it's not the same. C'est pas pareil. Raf Dendo. Check. Oko Gasser, Mobado Nazan, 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 Mobado Mission to bande kopesa bango ti lelo ezoko kisama bato bazo sala yango okomona to yebisi bango bana basi nyonso ya kitoko oyo etoile za ko briller soki baye ko sambela na eglise nayo sala makasi o toucher sexe na nzoto ya bomwasi pakola ya mafuta na nzoto ya mwasi uswa te lambola nzoto na ya bomwasi moto nyonso bozo landa biso oyo asia aleka na acte wana o un pasteur o apotre o prophète nini atushanzo tonayo to alambola nzoto nona se c'est fini aux prisonniers na maboko monte ya ténèbre o ko souffrir oui ndelo lenge to tida ibango bateka bato ibele na monte ya ténèbre yango wana pourquoi batusha kanzoto ya mibalité pourquoi ba fiba kanzoto ya mibalité kaka ya bana basi parce que na monde entier ennemi aliboso ya diable ezande mwasi. Papa, nzambe atia pouvoir nguya na nzoto ya mwana mwasi koleka biso mibali. Ngana bande ko sala na vila Kishasa. So kifie moka kufi mwana mwasi moka kufi. Oya zana itwale za ko briller. Na okende ko coopérer na batoba ko sokola bembe naye. Na futi ba million, ba 2000 dollars, 3000. Ba katelanga ka sexe na ya bomwasi. So ki nazu yango c'est fini, nguya na nga ya marabutage emati. Ba client ba koya ebele, omone ndenge mibali balanda kabasi. Nde ba client ba koya ebele. Kwa kope sanga mbongo. Mena seks wana bosala, bonde kusana mwoni ni boko tumba, ulie, to kiko teka. Nebite, explique biso mwamu kena kati, paske, bande kubota la rapewe, nde kuna mwono soka kufagi ya, bo verifi seks, ine soke zalitu izate. Mwamu bembe mwususu na morgue ya bana basi sirutu, edhi mwa kaibungaka. Si makambo izante na seks ya mwasi. Mwana mwasi nyonso oyo, enswa diza pasteur, o nani, o profete. A touché à pas coller ma foot en sexe to alamboli sexe nao c'est fini basi bazuyo na étoile non ici ekei pe osa prisonner na monde ténèbres pe oko souffrir oyebi na monde entier na ngina savande ko bazola nda biso na monde entier atamwa na mwasi ozalaka ekobiste plus plus ezana batomi balé na monde entier comme ka kopesa nzoto na yote nani nani moto ali boso ezanganga kisi. Opesi nganga nzoto na yoto marabu nde omoni bato mingi bakendeke pa banganga parce que biso nzoze ko sala pona ko récupérer milimo ya bato ozo bala te na ko isa uza na chance te po zo a chance il faut to coucher nayo tango to sangisi nzoto nao se fini na récupérer vie nao mobimba bo moy nao mobimba o comme esclave na monde a ténèbres et eza facile bana basi bazo sala ngoti lelo. Ake kulukanganga, ake kulukama marabu, poa zwalibala, poa bota. Na kwewe saono, ilfo semase nangaye kota, komisa okobota. Pio komona mwasi aside, se fini mwasi nyoso asala biloko wana, aza deja na maboko ya diable. Kom prisonniere, ako soufrir, e akufi akoti na rife lo elongo na diable. Paske tusito teki yo.
nde yango omoni ba serviteur ya diable ba koti na ba église ba yena même pratique ba bongoli yango moto aza magicien aza moto ba loge a bongoli yango comme pasteur comme prophète mission ba kopesa ye il faut ko pakola mafuta na sexe ya mwasi il faut mwana mwasi ko si se sexe na ye. Il faut mwana mwasi soki alingi azwa libala tout d'abord yebisa ke yo kouche na ye mwana mwasi azobota anda kwa libala te. Tout d'abord, il y a des gens qui se sont mis en côté, qui ont été en côté, qui ont été en côté. Je suis un normal, je suis un démon. Papa, pour moi, c'est difficile. Je suis un homme qui a été en moi, je suis un homme monde entier. Ce qui a été en côté, c'est que je suis un homme qui a été en côté. Je suis un homme qui a été en pasteur, ou bien soi-disant prophète, soi-disant apôtre, docteur. Je suis un homme qui a été Papa, Bible lobi, oyo akokwe isa mousari anzambe, batanga e singanari, banga baba kaye na siya mai. Doke soke ongeo beba vina yo mobimba, pesa nzoto nuna mousari anzambe. Ba o nyo sobo zo mona wazo ringa bino na ba iglizi, bazaba envoye du diable. Vre serviteur de Dieu, akokiko tushenzo, yo za mundimi, yo za mwana na ye akobota. Okiko mwana mutakala papa na yote. Mais bozo na ba église ba pasteur bazo sakana nzoto na bino ba prophète bazo sakana na bino ba apôtre ba docteur c'est fini au baby tili wana yo ça passe na tuna que question mon go par rapport ya sex tong boné ko longola boné ko sana ngonini ya ba mama et nini boné ko baksa aussi na marabuta jo boné ko sana oyebi nzoto ya mwasi to bana ko utiliser ngona makamo mingi soki na kati ba katelinga yango na sombi yango $2,000 $3,000 tango na zui yango nga na kausi yango tango na kausi yango na zikisi yango ikomi poussière na moto moko aye o mokonzi o moto ya mbongo aye pena ngai avana ya mbaye na misala ya molili ya marabutage nga na zui yango na lamboli yango na le nga na zui yango na pakoli yango ao ndenge alingaka mwasi nde akolinga ngai akolinga malubana nga nyoso na koisa e ifo asa wana na kosa yango mokote ilfo na sangisango na bakisi mosusu domination papa ata autorite za makasi ndenge nini ata asase mobomi bato meliboso ya mwasi akoseka akolenga koningana akozi anzote ya mwasi mwasi aza eloko moko ya mutu ya na monde ya tenebre kulekata diama a cause ya nzoto naye me ba perdre yango pona kolala na bato nyonso parce que na monde ya tenebre soki mwana mwasi asangisi nzoto na mutu azali occultiste ndi yango moni bato mingi wana ya bambongo ya mabe aokiova na mwasi moko te il faut atia basi ebele parsi par la kaka basi o bazana ba etoile donc azo sela nde ba etoile na bango abatia nzoto na bango soki omoni mobali moko alingiwa kangami kaka tulta alambola ka asisaka sexe na azo benda yo azo teka yo deja akosise pe akovide yo nde yango moni basi mingi ya kitoko na monde entier babala kate mais siko na bandeko o ba mesana mingi kobima na ba musicien kobima na ba sportif bato baza nganga nzambete nganga pe ya mokilite mais azo ma ba grigri pa yanganga asima mo loko puke ezala azala na succès azala na mo bozui bata bongo pe mabeza ni na kati surtout mingi ba médecin ba joueur ba journaliste ba simba rabe ba kisi est-ce que moi sha vani na mutabongo pe mabeza ni na kati soit ta makasi mabe makasi donc na uti koloba moto nyoso asimba ka kisi moto nyoso aza magicien moto nyoso aza muta ba loge moto nyoso aza grand commerçant na ba kisi naye moto nyoso aza nganga marabu moto nyoso aza féticheur occultiste moto nyoso aza mosali ya nzambe bato nyoso wana na uti kota ngawa bato nusu ya misala ya molili meme sorcier oyebi ete me usangisi na nzoto se fini a récupérer étoile nayo yango nde bango bazo salela yango nde bazo sala succès oyoka ba misia ebele to pesa bango kisi aoke na mama yemo aoke nde wapi mwasi akufaki oyo étoile zongenga akosomba ye akomisie mwasi na ye bazo kushe na ebembe okomona misia zo sala succès bato nusu na bazaba to ya kisi na ba joueur o bazo simba bakisi eza na ba joueur mususu ba simba kisite me o bazo simba bakisi wana donc il faut que utiliser basi mwasi aza eloko ya mutu ya na monde ya tenebre
parce que ce que vous avez utilisé basi na makambo ya misala ya molili c'est fini, il faut tomber ma osala succès aux ambongo ibele yango mona ka publicité nyoso oyo mwa sa za na kati bilo kwa ni faut bato basomba et système me ba plainte toujours mon ke na makambo ta liba etonga système me ba plainte le nouvelle église l'église bele le ko mba sene nzambe il faut zala na 4 000, 700 000, 100 000 et tonga munene bozui makasi pa ba sene nzambe et comme makasi vous m'avez remarqué mais tout toi ba aussi une chose par rapport ya kotonda na ba tonga lelo ba plein wana nini bonde ko sala pour na boko misa ba o bazali ya bino o bazala ki ya bino plutôt na bo tondi ya ba tonga wana na ba tebele ba miracle aussi ko bimisa ba mbisi ba mpese magorodo ba barre de fer en tout ba to ko bimisa mbongo e bane ko sala ma ndenge nini papa merci beaucoup na question na yo o révéler nga makambo ebele nga na uti na monde ya ténèbres pendant 22 ans comme marabout sorcier et makambo ebele ebele et ye ko kamu isanga na zo kamwa biloko biso to bandai ko sala kuna nde na ye ko kutango na kati ya ba église différence eza wapi batonde bazana na miso bazo mona te nga tango na zalaki na monde wana moto aye na bimisio ba sete na nzoto na bimisio magorodo na bimisio biloko nyonso na koninga obimisa na kobimisa me na ye ko kutango na église pe ko kutaba église wana bato bazo tonda plein na koti mola ribulu na ndako ya moto na koti na bimina serkei na bimina eloko songolo na lobi tala croix yango tala mulangi yango yo wakundaki me na ye ko kutango na église pe ba église wana na kuti bato ebele eloko nini zo benda bato ebele donc ezo kamu isanga meme na église meme na ville ya Kinshasa partout dans le monde papa okomona moto aye bu abimisi nyoka na kati église nyoka aye kosa nini na église eza biloko bazo yokana na bato na kati ya zo awa bazo soma banyoka o basila venin balongola bayoka na moto moko latango na loketo tango na kobanda kotea bimisa yango me bato profeta c'est ça la parole parole nini ya kobimisa nyoka nyoka ayeko sana na eglise ayeko sambela donc kaka biloko tozalaki kosala kuna na ayeko kutango na eglise alors kolanda na mutuna na yo utuni okokuta bato ebele na ba eglise eza ba eglise nyonso te ba eglise ya nzambe ya solo pe nzambe aza na makoki ya kosala miracle pe ya kotondisa bato na kati ya eglise ezali me mingi bato wana bozomona bikilakila parce que soki atiki bikilakila wana mwaye bato baya na eglise eza te kobisa banyoka bampese bamagorodo bisa tout ça est à farce, est à biloko ya monde à ténèbres, est à magie noire, est à magie na baloge au bakoti. Ce qui moto za normal, aucun sambe ya église ya ndenge onate. Église église, est à parole de Dieu. Est ce bazo te ali lo banzambe. Miracle ya riboso est à moto mabe ko bongo la motema. Nde miracle ya riboso ko le kabilo ko nyoso tozo mona oyo. Alors, système na bango za nini? Ndenge to bande ko tinda bango. Tokoyisa bango na église sopa mbongo epa ya basien ba paka ya église obanda kobimana bango bako mabasi nayo pwete bato batonda na église pe bato bafanda po mbongo ekota po miracle salema condition yango na sala yango yango moni tile lo ba église ebele basien wana ba paka wana ba pasteur bazo bi manango ko sala bango rapport na anis po na succès po bato batonda papa nzambe oya lola masumu oyo bato bakomi ko sala eza masumu oyo nyama asala kitepe ya ko sala te nano to mona te nyama ya mobali amatela moninga na nyama ya mobali basa rapport to ya mwasi amatela ya mwasi te me biso bato na ba soit disant basari ya nzambe bazo sala ekobo wana azwi mobali akomisie mwasi naye pouvoir bato batonda pe miracle ekobo wana eza ba systeme ba condition ya diable oto bande kopesa ba soit disant ba pasteur na ba prophète basala yango ba eglise etonda ebouge te yango omoni ba foule ezotonda ya mibale
il faut qu'on soit ebembe à moi na mukebo somba yango tango bo sombi yango na butu butu bo buki cher quelque part bo kundi yango bo tie pavement ndenge ebembe wana ezo pola nombre ya bankusu ezo bima nde lolengi nombre ya bato bazoya na église nde système emi balé to bandeko pesa bango nde système emi balé tile lo bazo continuer na ngona monde entier okokuta église eza claquer plein azo sala mabe azo bima na basi ya bato azo zwa basi azo mela masanga bato azo mona ba okende te parce que baza dominer est-ce que ebembe soki asi akufi okende wapi est-ce que akoloba domination numéro est-ce, salimandini yango wana ebembe bato bakomi bibembe ata amoni mabe babete la rango ka maboko bakobi mate parce que baza bloqué a partir ya ebembe oyo kundami na kati ya église ndebe loko tobande ko sala tile lobo batika kuna bazo continue ko sala papa eleki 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 na ba église makambo tobande ko mona monde a ténèbres tozo sala nde na iko kuta na église est-ce que ils appellent na ba pouvoir na ba puissance ba pesa bango to parce que to yo monsieur na nzambe il y a vrai il faut na pouvoir na puissance et na ngamu na bango pe ba na pouvoir na puissance to bo kesi nzala mo 4 temps yo zala ki wana ndengo zongo c'est mon mukepe par rapport à les kamango. Ok. Jésus a lobi na mokana Marc chapitre 16 na pesi bino pouvoir ya kotia maboko na babeli babeli babika. Mais eyeko kamu satango akufi ya sekwi avant matalo bina bango bobi mana Jérusalem te il faut poser la puissance. Tango puissance ko kita. Nde boko koma ba témoin na ngai. Donc ezana deux choses même na musala ya Nzambe. Ezana pouvoir na puissance. Basali anzambe mingi bazana pouvoir mais bazana puissance te. Nde oyo komona yemo kwa miko misi pasteur afungoli église na ekola kate nde yango ezo tinda bato akende kuluka puissance. Puissance wapi siko e pa ya diable. Mais puissance ya basali anzambe oyo Yesu obaki boze la puissance soki koti kati na bino bokon wa témoin na wanga nde Saint-Esprit. Maintenant, kuna Saint-Esprit azate. Pour être basé sur puissance, il faut pas le diable, pas qu'on a baloge, na magie, na bakisi, na makambamabe, pour être moto basé sur puissance. Nde yango wana. Voilà. Tenu te koma na mosuka émission na biso une dernière question pour que to kabwana et par rapport aussi à ba magicien, to yoyi ba bango le lenge nini parce que lelo sens na bango na vie na biso ba chrétien zo yebanate parce que lelo ba chrétien toza ba toyo to zangi ba pauvre ba misérable même to lo ba bongo parce que pauvre za kutuma bia zo trouver a relia mais misérable azozanga na lipa parce que lelo ba chrétien bele ba commune ndengwana mais o ko remarquer que na kati ya ba chrétien esprit à sacrifice et zate mais bah toyo ba dosa la magie ba dosa l'occultisme bazana moi esprit ya sacrifice o yango moni nzambe na bango wana alosunga bango bazozwa ba bozi bazana ngo biso tozanga parce que tozangi esprit à sacrifice voilà et avant que toka bwan toyo yeba ba magicien toyo ba bango ndenge nini ba occultiste toyo ba bango ndenge nini ba nganga toyo ba bango ndenge nini est-ce que na kuvanda pe toyo yeba signe que ndeko ninga vandi position vandi oyo oyo c'est un démon oyo c'est un magicien et aussi na tamboli na komona na kotala et puis na elateli est-ce que zana bilamba oyo singaka moto il faut alata na ndenge ya magie parce que tout mona mingi moto asangana et akangama kaka na lamba moko ya couleur rouge jaune mususu pe rouge blanche mususu pe azaka ka noir rouge mususu pe alata ka pembe pembe et aussi système ya ba culture comment ça les malélo activité mon église il faut voilà taper mais binonyo sont montés sur toi là taper mais ils ont barossé là ces jours là merci mingi papa Yves batonde bazana miso bazo monate nzambe asala bilamba asala elo konyoso couleur et belé couleur différent comment moto okanga makana elamba moko. Nini zalaka ya kubumba manakati ya Biblia parce que tout monde ka ba chrétien bazo sale la Bible banganga kisi pe bazo sale la Bible yebisa biso nini za comme secret na kati wana o biso ba chrétien to e barater to comprendre ngo lelo oyibi papa ive na monde entier biloko nyonso eza ya Nzambe na biso diable akilaki ata poussière ta ta eloko moko ayebi kokelate. Mais na kaka biloko wana ya Nzambe
ndé diable na gouvernement naye ba utiliser ka yango. C'est pourquoi na lobaki na émission le kaki ba chrétien nyon so bazo sambela na tango bazo prier ba senga ka mingi discernement e pa ya nzambe. Parce que un magicien moto ya misala ya molili a mitsali pasteur prophète ako kanga yo chrétien kaka na verset biblique na tango ozana bo sosorité discernement ezate olobite azaya nzambe azaya nzambe. Or que père diable père itizaka diable aye bible mobimba e banderti suka même dialogue ya Jésus na diable kati ya désert ezala ki soki Yesu alobi e komama diable père pe si verset alobi e komama. Attention à la Bible. Na okiko ebisa bon un marabout assez la calife rien Coran kaka ba verset coranique oyo Coran za ko pekisa bato basa nango bonganga te bazo benga bonganga ngo shirki iza interdit na Coran mais yango ba marabout azu saela e na ngambo ya ba magicien baza ko utiliser Bible iza na ba secret na ba psaume wana. Ce qu'on t'a dit autant de fois et qu'on crée et qu'on songe. Donc, on a eu cours. On a eu des choses dans le boutou, dans le monde de la ténèbre. Dans la verset biblique, ce qu'on t'a dit autant de fois, on exagère et qu'on crée un miracle. Dans la verset coranique, ce qu'on t'a dit autant de fois. Donc, pour nous, on a dit diable, azana et l'autre côté, on a eu la kaka et l'autre côté, on a eu la zambé, on a eu la zambé, on a eu la miracle. Kabbal juif, est-ce que ça y a ba ndoki, y a ba magicien, tous y a ba chrétien? Parce que moi, bo kabwaniza na katu na makasi, misuba bi magie blanche, les amabete, misuba le bez amabe, et aussi toke aussi les susu na ligambetali ba ange. Est-ce que y a des anges pour nzambe na ba ange ou bazali ya mokili, y a des mots pezali? Magie nyonso. Oh kabal, oh nini, nyonso eza ya diable. Kabal juif. Nyonso eza ya diable. Eza ya nzambe te papa. Nzambe azo konte kaka na lilobana yena kati ya Bible. So ke komi maka mousousu, enseignement mousousu pembeni. Te, eza ya nzambe te. Ba ange? Ba ange, nazo mona meme na vila Kishasa awa. Okute iglizi oba za kwa adore ba kombo ya ba ange. Te biso to pesa America ka kombo moko ya Jésus Christ. Ba ange te. Ba ange bazala tuna biso ya misala. Toki ko utiliser bangote, toki ko adorer bangote, toki ko prier pona bangote. Le contraire bangone bazo sa la biso misala. Nyoso ne za satanique et diabolique. Na moni ba pasteur rebelle na vila Kishasa bazu cour. Ya koyeko la ba ange. Yeko la Jésus. Okene koyeko la ange. Azan nani pe ko sala onini. Azana makoki nini, oyo koki kosenga pe asala. Yesu nde asala kanyoso yenda kila kinyoso. Kombo izaka kamoko, ba kombo nyoso ya likolo na yase na yase ya mai, yuko fuka na yaka kombo ya Jezi, kombo mususu te, anje moko te. Tuzana tuwa yako kondane. Oui, na kondane yango. Eza diabolike, nga na uti kuna. Yoka kuna tuzaki na system, moi j'étais musulman, de naissance, marabout. Oyebi moto bazo benga génie. Oh, ok, ya mayele. Mais na arabe wazo benga djinn. Djinn eza ba ange. Mais eza ba ange oyo, même kore eza ko interdire, bo ki ko evoke bango te. Ne ba obiso to travay na bango. Ou evoke abimi na ndako na chambre bou, oza na bezo ya mbongo apesio. Ne ba ange wana de chi. Oyo moto wa ki ko bele la bango te. Même ba ange ya likolo to ki ko adore bango te to ko adore ka kombo ya Jésus nyoso wana na condamné za biloko to bande ko sala ngo na monde ya ténèbres o ba to bazu komi ko zo ba enseignement na moni ba pasteur bazu tanga yango te ils est interdit ils est ensemble te za diabolique. Voilà, confusion de ma case, ils ont interdit, ils ont diabolique. Mais bambongo ba biloko bimanga ya kolia ba sardine ba exacting. Le rugby dans le deuxième monde wana e utaka wapi et puis c'est le mandeni pour que to kabana nayo musene nzambe biloko uta na uti kolobawa diable anga kokopia makama ya nzambe tango tozaki na monde wana na koyebisa yo jipenga na zai kutambula ngona vile akishasa pajero na somba kite e utaki wapi na mai ya mponzo avaya kokota matadi na pon wana. Oui.
toko la kabato awa toke ko dedone mitu kana matadi mais biso toko matadi te tolongo a butu ba 20h 20 tokei toko mi wana ba prière ba jipe alix ezo bi mawana e uti wapi na usine ya diable biloko nyoso ezo salema na mukiri diable pe azana ba usine na yango mituka bilamba ba sardine ba sani ba kopo ba nzungu ba sous vêtements to bande ko bimisa ngone zina ya diable donc nyoso yezo salema awa biloko nyoso za mi bale ya malamu na ya mabe ya nzambe na ya diable c'est pourquoi na bimisa kabato même osombi elamba même sous vêtements même sani même ko utiliser loko mokote senga tout d'abord makila ya Yesu Christo et peto la biloko wana et bebi sa plan nyoso ya diable Bible na biso lobi soki moto aza petwa ata asimbi eloko ya mabe abondeli eloko wana nzambe akobongola ngoi kokoma petwa donc problème eza prière biloko mingi tozolia même misuni ebele to bandai ko bimisa ngo oyo bazobenga ngombe ya kapa biso tozobimisa ngo na monde ya ténèbres na nzela ya toilette ba carton na ba carton to coopérer na bato ya ba chambre froide tutia ngo kuna bato basombi okokuta misuni mosusu ngombe ya kapa couleur pembe Mosusu, jaune, mosusu, rouge lokolo makila. Mingi misuni ya bato. Na tango bosombi bolei to kangi bato nyoso wana, ba prisonnier na monde ya ténèbres, nyoso bakosala ko simba te. Alors eloko ya mutuya moto atambula sembo, moto akangama na prière, eloko nyoso avaya kosala, il faut prier. Bona ko neutraliser. Et le renouveau de tout au sala, il faut ressembler là. Comme la souka, Moussa Nzambe, Bandobata Labiso. Et prochain programme, les Anini, Mbokanini, Moussa Nzambe pour un témoignage. Mbokanini, Moussa Nzambe pour un co. Tali Sabana Nzambe, na o Itali, monde, ya Moulili, ou tout bien, bon ténèbres. Oui, bi papa, ba invitation, les Aïbele. Kinshasa, na sala, gardez moi. Ba voyage, na voyage. But ya voyage nangai eza pona ko kende ko récupérer ba ame oyo bunga de ko récupérer via bato via moto eza nini eza étoile to yebi ndenge to kangaki to yebi ndenge ya kozongisa alors ba invitation eza ebele calendrier eza plein moi eto détaillé ke to kozala boye nzambe nda tinda kabiso ko mona invitation mosusu eye na lingina voyage nzambe alobi ko kende kuna te kende nesika boye alors moi ya ko détaillé bato ba voyage ndenge kozala eza te ba komona kana ba WhatsApp na ba Facebook voilà mais na sengi na bana na nzambe bato nzambe akilaki bango batika posa ya biloko ya mokili basosola église nous faisait ko sambela te bato baluka nzambe na kati ya solo bafanda église oyo otali pasteur papa makanisi ya moto ete ya kabiso ila kisagabiso ma bien na malamu otali pasteur ndenge azosa ila nzambe et qu'on confirme que oyaza musari nzambe maloba naye elateri naye kote naye bizali naye esali naye etamboli naye okoyeba pasteur azanzambe na pesa ka ba pasteur nous au conseil un pasteur na tuna ki tango na keko sala campagne moko na Malawi ba pasteur ba fandi plus de 40 balobi papa toyebi yoza moto ya sagesse yebi sabe soma kamba na lobi avant alo banabino nazo tuna bino pourquoi bato babanga kanzambe monde entier bazo banga nzambe moto moko apesa inga réponse était finalement ba koyi ba muso babandi kolela papa yebisa biso pourquoi bato babanga nzambe na lobeza kapona lika moko parce que nzambe amona na kate vrai serviteur de Dieu akomona na babarte na ba feti feti te musara nzambe afanda ka musara nzambe zaka na biloko mibale place mibale ba komona yi ndako naye na église suka wana akoki uza muta koleka ba groupe e baleka kya ba koleka aleka ka chaque uza musa ya nzambe te voilà fanda ici kama numéro de téléphone pour que to kabona plus 243 99 455 9220 plus 243 99 455 9220 plus 243 81 594 49 plus 243 81 500 94 49 soki obengi na de numéro wana okokutana na pasteur Okanjo n'importe quelle heure nazaka na secrétaire te nalingaka pe garde corps te
regarde nanga izaka kanzambe na Saint Esprit au secrétaire te secrétaire azate au bengi direct au zwingai merci mingi nzambe apambola bino mais tobondela avant to sukisa nzambe ya miracle nzambe ya basakoli nzambe ya biblia nzambe au pasola ki mer rouge comme ki boulevard na sengi nkolo pokwa ya lelo to tongo ya lelo to tango oyo bande ko bazola nda biso moto nso landi emission oyo pasole la enzela ya sika lokola tozo kota na mbula ya sika akota na vie ya sika santé ya sika mosala ya sika mariage ya sika bozu ya sika commerce ya sika succès ya sika kobote ya sika makambo nyonso ya sika na kombo na Yesu Kristo tobondere bongo amen amen merci à la prochaine fois bye bye Reis Kanki merci Enos Docteur Jeff Njadi, les data donnent des dieux. 1, 2, 3, son jueguito de Arquembres, si tu quieres que... Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas. Abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que...